banda ko tombola ye kaka il est capable de faire des choses pendant que toza ko tombola kombo na ye ye alinga kaba tombola kombo na bible benge vie jaloux tant toza tombola kombo na ye pendant que toza tombola kombo na ye il y a des choses qui se passent spirituelles sokaloba fongola na ngai na yo miso tomona makambo minelo yazo sala pona bomo na biso bien aimé yo koki kondimate yo oyo boy kola la pongi ozela ko yo bien te programme minuit ezali ebele bazo benga pe prière et ceci li mama na mona ki prière me na landa ki o me na kote ki na katikati na kwe na pongi bien aimé ngai na yo zamba sali biso tozala ba intercesseur toi ka kozala ma intercesseur si bien aimé dans le seigneur ya butwa lelo pona bomo ya bien aimé na biso mama lolo yango na zo bengo sangana na nga to sangana na nzoto te kasi to sangana molimo tozala un to kende ko plaider cause ya amna ye pa ya nzambe to kende ko lela mawa nzambe liboso na nzambe yango tozo kende na kola ksa nzambe ba valeur na enyo soza nango kende ko tombo na nzambe benga na ba kombo nyoso yebisa yondo za solution papa yonde to cheli motema e shada yonde makasi ya suka yonde osimbi milimu yondo za na decision ya koloba un mona bomo ya bato bele me pusana pusana longo nanga pusana longo nanga tokei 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 ko tombola etali sa ebola mwebele Talisa ebola mwebela sali na bomo ina yo. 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 Lo baba pati ya boku fe da ma vi. Yo moto nzamba bimisa yo na koma. Yo moto nzamba bimisa yo na kamo ko difficile. Osala ki mikolo bambula na hopital. Banda ko talisa nzambe bola muna ye. Oya sala na bomo ina yo. Banda ko zala reconnaissant. Banda ko zala reconnaissante. La presence nzambe. Gana zala kondima, soki to bondeli na bomoko, miracle moko eko salama. Gana zala kondima, ke zamba yo kakale osambo ya basanto. Gana zala kondima, ke bibe ebi singa za toujours si mama lo bana ye, pona koko kisa yango, toke ko tombola ye, papa ozama lam, Adonai oze longa, osungi ozamo kondi, toko kisa yo na nani, le roi de roi, tikala nzambe, umbela na bomo ina biso, beneme bondela, bondela bondela, bondela bondela tombola yekole kanyoso tombola yekole kanyoso tombola yekole kanyoso tombola yekole kanyoso loboza nyoso ponanga oza nyoso ponanga Yesu oza makasi nanga yonde longa nanga yonde obikisa kinga la maladi songolo pakala tangu na koma kikwese na luka kinganga te kasi na nzela na yo nde na zwa kilobiko eh ya wenzambe na yeli boso na yo kolo na kati na kondima na yebiko oza capable ya kosala makambo minene na yebiko oza capable ya kokokisa makambo minene na yebiko oza capable ya komema biso na ba dimension na yebiko oza capable ya kokomisa biso esika o muto abaki akotokokoma te yoza capable ya kokomisa biso bendela bondela nzambe lola beneme bondela kolemba te bondela kolemba te c'est pour cela nzamba sangisi biso ayebi pourquoi sangisi biso asangisa kaba tupamba te makomie lobi soki likambo ko les alités zamba sangisa kabatute a sangisi ngana yo na raison moko toke kotika malolo na maboko nzambe okes koko banda kotika malolo na maboko nzambe bien aimé on a que 30 minutes ya intercession pona ye toko banda kosala ngona 9h à tongo toko sala ngona 15h toko sala ngona midi 30 minutes liboso yo sho ya mashia pona kolela mawa nzambe na bomo ya malolo toke sikoko kokumisa nzambe après ya kokumisa nzambe to bandiko tika ina maboko nzambe kele kotika ina maboko nzambe yo mutoza na bilembwe bele yo mutoza na ba témoignage na ye bele banda ko talisa tabola mu moko pa ya nzambe banda ko tombola to tombola ba tiniki bien aimé to tombola ba tiniki to tombola ba bien aimé tiniki ezaka kateke nenge tabita batu ba tombola ki bilamba balela ki bolamu na ye pa nzambe kasi yo mutoza bibolamu moko boye asala ki yo azongisa ki kaka ndenga pesa ku atambote banda ko tombola bolamu na ye banda ko rappeler nzambe qui est malolo banda ko rappeler nzambe banda ko rappeler nzambe
banda ko rappeler nzambe banda ko sala lokolo zo betela nzambe li solo na ye oyo yo yebi banda ko yebi sa nzambe ke yo yo le motema na ye zoloba nzamba sala pona ye ko rabasaka ya mama papa toye ko présenter au notre sœur toye ko présenter na maboko na ye nzambe esika zali yesu yondo yebi o ezo le kakuna yondo yebi ya we nzambe pra control toye ko boake na sela makolo na yonkolo yonde makasi na biso biso moko to kokite nzambe soki otele misi basali na yo otele misa bakabango pambate ya we soko sangisi basali na yo po ba reclamer quelque chose ola musaka bango pambate ya we biso toko lembate ko bele na yonkolo tiki no volonté ne koko kisama tiki no volonté ne koko kisama nzambe na lola to vandi to zoze la volonté na yo ya we yesu masia to bele li mawana yo to zo bele la miséricorde na yonkolo na bomo ya malolo nzambe to zo bele la miséricorde no yesu masia yo moni nzambe le lo ndenge mokile ningani o moni ndenge ba réseaux sociaux tingani mutu a bongo kolo soki a zongi sie na bomoi yesu masia comprendre que yo za nzambe a kotisyo na bomo ina ena 100% yesu evangelisation ya ndenge nini ya kosala evangelisation ya ndenge nini ya za kosala nkolo mona ta intere na yo na bomo ina ye nzambe soki vya solo intere na yo nkolo eza na bomo ina ye nzambe sala biso ngolu sala biso faveur sala biso ngolu yesu yo kakolela na biso nzambe esika zali na maboko na yo na motema kofungwa makolo na motema moko tosangani totikie na maboko na yo to bwake na sena makolo na yo to yeko reklame ame na ye ya wenzambe kiti sama wana yo ya wenzambe kiti sama wana yo kotala mabunga na yete nkolo na ngai kotala magumba na yete nzambe monda tenebe bagangi lelo monda tenebe bagangi ba deklare dese bagangi ba deklare dese nzambe oyo nyonso esala makana spirituel ebi makana fiziki yesu masia bagangi balobi dese me biso tolobi ya encore espoir biso tolobi ya encore espoir Jésus-Christ na la lobby emote yonde mutoza na décision souka yonde mutoza na décision souka nkolo eh soki na monde tenebe si yesu basi ba signer dese basi ba signer dese biso to randa ngoni le sans effet to randa ngoni le sans effet to sokota na monde spirituel spirituellement to kena betagère na bango to luke siko ba chaki acte de dese oyo ba komi loris la congolaise to zokende ko pasola yango na kombo na yesu beleme kota beleme kota na ngai beleme kota beleme kota na ngai to zokende ko pasola yango tozo kende ko pasola yango tozo kende ko pasola yango biso to lobi yesu nana lobi te mokonzi ya suka oya simbi pema oya simbi milimo nana lobi te nana lobi te yaya tozo senga réanimation céleste tozo senga siko réanimation céleste réanimation céleste na buto lelo miracle moko esalama na buto lelo ba ange ba kita na hôpital wana na buto lelo yo malolo azala reklame na makila na yesu azala reklame bene mekende ko réclamer ye kende ko réclamer ye na makila na yesu azala réclamer na makila na yesu azala réclamer na makila na yesu azala réclamer to réclamer ye na makila na yesu to réclamer molimone na makila na yesu elo bo shaka ya mama mama reka ya bakora fada resaka ya mama mama inya ke toi dans nos vies père inya ke toi dans nos vies adonai zambe mosusu lokola yo azate moyenge benoa vandina lola to compare ona nani yesu to tele mikolo na pasi na mitema yolo baki to invoke o panda la detresse ozo mona ba pasi weza na kati ya mitema na biso ozo mona komitungi sa mweza na kati ya mitema na biso to mi bosa ni nanu biso moko ke ta o to zana mweza ta moko mabe to mi bosa ni biso moko ke to zana ba prison na kati ya ndaku na biso to mi bosa ni biso moko ke esengali to mi bondela esengali to mi bomba eh hey, yesu to vokalize kaka na moto moko yawe yoka Adonai yoka, maranata yoka, maranata kito salam. Yawe monda tenebwe ba telemi, yawe nzambe alola. Esko koko salabiso faveur, to sengi faveur, volonté na yo yese kokisama. Volonté na ezala ya pasi, ezala esengo, to kondima yango. Melo kola nalo la kisi biso volonté na yo te, yawe to saka na sama kolo na yo. Lela volonté nzambe bien aimé, lela mawa nzambe bien aimé. Loba yeso yoka biso mawa, to sangani lokola mutu moko.
Yesu ayoka biso mawa. Zamba kitisa mawa na ye. Naba medesen nyoso bazo kota. O bazo kende sika malolo azali. Naba medesen nyoso to bazo kota. O bazo kende sika malolo azali. Makila na Yesu masi ye zinga ye. Makila na Yesu masi ye bomba ye. Makila na Yesu masi ye batela ye. Makila na Yesu masi ye simba ye. E lobo shaka ya mama. Aza ye moko. Mutu azate. Bakosa la nyoso balingi. Bakosa la nyoso balingi. Ouais, bah, qu'elle a quatre à ma médecin. Il y a aussi les gens, il y a monde à ténèbres. Bien aimé dans le Seigneur. Oh, bah, ça a besoin, maquila. Bah, réclamant qui déjà maquila. Mais, bisous, tous ceux qui n'est pas un zambou à mon acte. Amona kesiko biso to mona kate. Zambo amona kesika biso to mona kate. Biso to koki kokota kuna te. Mena nzela na molimo to kokota. Nzela na molimo to kokota. Bene me telema banda ko refize kufa. Banda ko refize. Banda ko refize. Banda ko refize. Na kombo na Yesu. Banda ko refize bien aimé. Boya liwa. Na bomo ya malolo. Boya liwa. Na bomo ya maloris la congolaise. Bene me kede ko boya liwa. Refize yango. Refize yango. Annuler ma parole nyoso oye lobami bien-aimé tozana capacité na kombo na Yesu ya ko annuler ya ko refuser tozana posaka ka ya volonté nzambe nde kokisama roki nzamba zui mokano na ye azwande ko na biso nzamba zo lokumu alobi na makomi na toutes circonstances to pambola kaka kombo na ye ya ngonga ina oto sangani na circonstances ya détresse o mitema na biso ezolela o mitema na biso ezobeta e ko rabasaka ya mama reka ya basanda ya mama reko ya bakora basanta ya wena bondela na ngana bakanzambe na una mona passion na zoyo kana motema te Yesu Adonai Nzambe alola na zo bondela yo na kombo na Yesu maranata Yesu na leli na lembi na leleli yo nkolo na lembi kitisa mawana yo Nzambe esika malolo azali Yesu na ngai kitisa mawana yo nkolo zongisa ye Yesu zongisa ye Nzambe bimisa Yesi kazali kora basaka ye baba shenderebe toza na posa na yo Yesu yango tozo ya na tongo to beti tozo ya na midi to beti toye na poka to beti yo lobio fungola kaba oba betaka ozo ka ko beta na biso tozo yo kango te Nzambe na ngai Yesu na ebi ki olala kate yo nimba kate Nzambe olala kate onimba kate telema na situation oyo biso to lobi no biso to lobi no biso to lobi no yo lobi nini Yesu na nga toye na ba posa mité manabiso na se ama kolona yo mais toye bi ke décision na yo to volonté na yo nde kozwa esika na bomo ina ye toye ko présenter yo toye ko présenter yo bene me présenter ye présenter na maboko Nzambe présenter malolo na maboko Nzambe présenter lo ba Nzambe yo kamawa zamba yo kabiso mawa zamba yo kamawa zamba kitisa mawa na ye zamba kitisa mawa na ye Adonai kitisa mawa na yo kosina yuda kitisa mawa na yo marana te si kazali Nzambe miracle moko esalama to sengi miracle kolo to kozanga te ko pambola yo to kozanga te ko kumisa yo to kozanga te ko loba kie comme toi na niveau ya komeli muta ko ko zongi sesu na sima zate zaka ka yo Yesu ba medese ba lobi ba suki ba medese ba lobi ba okoka susu te ba medese ba bimisi mo oyo ke eza grave mais biso to lobi tout est possible a notre Dieu tout est possible oza capable Yesu ya kozongi sa mzoto, ya kozongi sa misuni na ebembo esie kauki etika limikuwa Yesu Masia, oza ki kapable ya kozongi sa misuni, oza kapable ya Nzambe, biba yebi singa mukolo moko boye, yozo ya na gauche grupa batwe zo ya na droite bazo yemba ba memi serkia ina maboko mama moko azolela, mwana kaka moko, azalaki na ye mobali asa kendaki, atika laika na mwana, mama wana azolela metangu bakute na kina yo solution zwamaki tango bakute na kina yo yo salaki quelque chose biso pe toye na rendez-vous toye kokuta na yo kolo pona bomo ya malolo toye na banzembo na biso tozo yemba toye na detresse na biso tozo yemba yo kako yo yembo ya moko na moko azana lile yo kalo yembo ya moko na moko nkolo o to sangani na butwa lelo to sangani na motema Nzambe yo yo kaka priere a mitema to sangani na motema kolo yawe sala biso faveur yawe sala biso faveur Adonai salabiso faveur Yesu to bondeli yo Nzambe yo molimo
mokonza milimo, yo mokonza milimo, to bondeli yo Yesu, mokonza milimo telema, telema na bomo ya maloris la Congolaise, Adonai telema, kanisa tabola mumoko Yesu, kanisa bola mumoko nzambe, kota la mabena yete nzambe, kota la mabena bisote Yesu, sokolo bota la mabena bisonkolo, okolimbisa kabisote, okufa kipepona ye, makile tanga kipona ye, ya weto bondeli, ya weto zolela, ya weto zobeta, Adonai fungola, fungola biso porte nzambe yoka kolela na biso nkolo miracle moko ya wana kati ya hôpital wana sangwe tikala na kati ya hôpital wana témoignage tikala na kati ya hôpital wana ibikaza ye moko te me sangwe tikala Yesu nangai sangwe tikala Yesu nangai sangwe tikala Yesu nangai ba medese ba ye ba keyo salaka ba medese wana ba tato la keyo salaka po bango ba sili mayele ba comprendre Yesu masia kaka na nzela na yonde lobi kwezali kaka na nzela na makila na Yesu nde kisi ezali. Oh rabasaka ya mama. Nazoke no pakole makila na Yesu esika zali. Na pakole makila na Yesu na nzoto mobimba. Nazo pakole makila na Yesu. Na koti na molimo Yesu. Na bimiti na chambre wana esika zali. Na kombo na Yesu. Nazo pakole makila na Yesu. Na pakoli chambre wana makila na Yesu. Pa porti na ngo makila na Yesu. Yawe medesen yoso kokota wana. Azala oyo yoponi. Medesen yoso kokota wana. Atazala kina makanisi ya mabe. Atazala kina ba idea mabe ata zalaki na yangu soki na maladie obiso tozobo ya corona Yesu tangu azokota na chambre wana nyoso tezo zalanile nyoso tezo zalanile e pa eska présence sans nzambe zali molile ko kozalate eska présence sans nzambe zali molile ko zalate yawe tobombie na maboko na yo nzambe na lola tozobomba na maboko na yo molimo na ina maboko na nzambe molimo na ina maboko na yo kolo Adonai telema nzambe mawa na yo papa toleli toleli Yesu na midia lelo bokile ningani na nidia lelo bokile ningana ki ba Facebook ningani réseaux sociaux ningani YouTube ningani zambe na lola na sina omo batali balobi mutoto ngito zo aza important pona ba famille belé aza important pona bate belé yo moko na midia lelo nzambe omoni o esalami na midia lelo Yesu masia muto bongo sokotiki ye pona évangélisation ya wetala ta Tala ta par na yo. Yo sala kama kamu msusu na par na yo nzambe. Tala ta par na yo kolo. Pesa ye chansa suka nzambe. To bonde li yo Yesu, s'il te plaît. S'il te plaît Adonai, s'il te plaît. S'il te plaît Seigneur, s'il te plaît. Ma kase sili ma yele sili. Adonai to kende wa piso kina yo te. Yesu ma wana yo kande to koko senga. Mawana yo kaka ndeto koko senga. Kaka mawana yo ndeto koko senga. Kono tozene loko msusa ko senga te. Tozene loko msusa ko senga te so ki mawana yo te. Tozene loko msusa ko senga te so ki mawana yo te. Yesu kitisa mawana yo nzambe. Kitisa mawana yo Yesu pardon. Kitisa mawana yo nzambe nangai. Yesu nangai nzambe nanga. Oh koraba saka ya mama. Mene me bondela nzambe bondela petete nzamba koko yoka yo petete nzamba koko yoka yo soka yo kingata koko yoka yo Osangani pambate. Soke zaki na posa ya priyera bato mosusu te. Na kukai kobonde la pena kukunga moko. Mena zaibi ke priyero ya bato basanganaka. Eza la kane fikasite. Mime lobe sika mi bale misatu basangani. Zamba zana kati. Na yemi ke nzambe mutu asali ete. Evolution etelema. Na moni basala nzambe batele mi pona kaya malolo. Na goshi na droiti bazo lela. O nzambe ayo kabiso mawa. Nzambe to bele li presence na yo. Na sali wale sika malolo Zali, tozo be la présence na yo, ya wenzamba lola, mokondi telema, réanimation céleste nde nazo senga, réanimation céleste nkolo, o bango moko bako sutuka balobito simbi ete, nkola to tika keka na position na to yeto kuti a bouger, réanimation céleste, bene me bele la réanimation céleste, ba ange amiti service, ba kita na boutoua lelo, ba ange amiti service, ba kita na boutoua lelo, ba Anja miti service, ba kita na butuwa lelo, bikamwe salama, na igna hôpital wana sangwe tikala, na l'hôpital wana sangwe tikala, na 18e nyoso sangwe tikala, na l'hôpital wana sangwe tikala, ba yeba ke Yesu azan zambe, ba yeba ke Yesu azan zambe, ba yeba ke Yesu azan longa, ba yeba ke Yesu azan bikamwa, ba yeba ke tosale la kanzamba solo, ya yo kamawa.
Adonai yokamawa, maranata yokamawa, meneme bonde la bonde la, toke kotika fami, toke kotika fami, ya mama lolo na maboko la ye, toto kende ko kata balien nyoso tu, oye kanga ye, oye bomba ye, oye benda ka ye, balien nyoso alibota bieneme, toye kati na bomo ina ye, toto kende ko randa ngoni le sans effet, au nom puissant de Jésus, to bonde li, papa toye kotika malolo na maboko na yo, yesu toke kata balien nyoso nzambe, balien nyoso tu yesu masia familial, oye kangama na ye nzambe oye utana mutolu ya papa eyati epana ye utana mutolu ya mama eya petit pana ye ba declaration yo so na gauche na droite salamaki spirituellement yesu ma yesu nanga oyo biso to monite to yokite kasi yo nde komi na matoi na yo tozo kende ko reclamer ye na komo na yesu tozo kende ko kata bilembo wana nyoso tozo kende ko kata basinga wana nyoso tozo kende ko rendre ye libre au nom de Jésus to ye na eliboso na yo kolo to kitisi ye libre son ayo tozo réclamer ye benebe kene ko réclamer bieneme na biso kene ko réclamer tela monda tenebe ndenge gangi na media lelo na bonda tenebe basi ba signer papier d'essai basi ba signer papier d'essai voyez éviter ce qui voyez éviter tolo na CTV tolo na CTV ezaya biso nyoso e tolo na c'est pour toi. Tolona C TV, c'est pour moi. C'est notre chaîne. C'est votre chaîne. Si vous voulez avoir mes informations, si vous voulez regarder mes clips, suivez-moi sur Tolona C TV. C'est notre chaîne. Veuillez vous abonner. Le Seigneur vous bénira. Abonnez-vous sur Tolona C TV. Damba Kupambo Labino. Tolona C TV. Tolona C TV. Tolona C TV. Oui, surtout. C'est pour la gloire de Dieu. Tolona C. Tolona C. Merci. Gloire à Dieu. Merci. Gloire à Dieu. Oh, bandana tika bakisi. Bakayango, ti mukolo yesu akosikia, rachetant
les temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Sala nini biso ba oto yebi nzambe soko zomona basinya boye ezo sala mamutu nana kufite basi ba publier ka kufi ko zomwa 20 ko zomwa ba jeté ko lobate ke mutu wana sala ke erreur. Non, bien aimé, Bible le bis, derrière une acte il y a un esprit, derrière une acte il y a un esprit. Donc soko za animé na moli mo nzambe te okoza na animé na moli mo satana. Bien aimé, na monde tené ba basi ba signer décès to yoka ba témoignage mutu na kati ya koma ande place bango ba opéra kapenda misala na bango mais la gloire à Dieu parce que maman yo maman lolo na kati ya commande zamba la musi basali na ye na gauche na droite oya bondela na midi oya bondela na pokwa oya bondela nzamba seli si même ba groupe pour ba bondela ka cachette nzamba lingi ye bolingo nzamba za likolo na ye yango biso tozo kende kaka kolela mawa nzambe toza lelo kwa kolela te bien aimé toza kolelo kwa kolela te toke kolela ka mawa nzambe kaka likolo na ye réclamation yo surtout et ou te na gauche ou te na droite o yezo réclamé ye bien aimé tozo kende kaka kolela mawa nzambe lela kaka mawa nzambe likolo na ye belela kae na kombo na ye loba na esonga ko kende te tozana na posa na yo zonga nzamba yo kabiso tozo loba ke tozana na posa na ye nzamba yo kangai na yo tozo loba na motema moko nzamba yo kaka priere kati ya motema nzamba yo kaka priere kati ya motema nzamba yo kaka priere kati ya motema nzamba yo kaka prière a kati ya motema koraba saka ya mama soki na lobina loba lo nzamba lobelinga bene mena kozala lokuta soki na lingina ebiso nzamba la kisinga na kozala muta lokuta na ebiso kake tolela mawa nzambe tolela mawa nzambe na mawa nzambe ndeto zo kabolimbisa masumu na mawa nzambe ndeto zo akoti saka biso na kati ya ba projet na ye na mawa nzambe ndazo bomba biso na mawa nzambe ndako ko bimisela biso ndeko na biso sika zali ba minganga balobi grave ba minganga balobi ba kokite ba komi na suka monda tenebe déclaré déjà décès ba signer papier décès ba ba publier ango na monde entier mais biso tolobi ya corps possible il y a encore possible l'éternel na biso oya lala kata nimba kate aza capable a sekwisa même bibembe o basi ba déclarer mort ba komi na mokola suka ba memi ango ba oke kokunda ba kutana na Yesu bazwa solution moi si wana zwa solution kora basaka ya mama zamba pesa biso solution na buta le miracle moko es opéré na buta le miracle moko es opéré bene me belle la miracle lo banzambe na butwa lelo na butwa lelo mama mama ilolo aza la réanimé na nzambe yemoko aza la réanimé na nzambe yemoko belle meto yebi mboko soki basi batio na pareil bakangio na mwanda kumoko boy e komika ba roleka le temps en temps ba roleka ka ba boke lo misu baleki pona bango bazoze la kutu famille lo babo débranché pona bango famille lo baba débranché mais biso toza la place au kendete toza kana sia makolo nzambe to singa réanimation céleste, réanimation céleste. Banji ba kita na chambre wana na buto lelo. Banji ba kita na chambre wana na buto lelo. Soki vraiment nzambe ntere na yo ezali. Yesu banji ba kita. Adonai banji ba kita. Banji ba kita nzambe. Oh Yesu Masia. Yesu Masia. Quel grand témoignage nzambe. Quel grand témoignage nkolo. Ekoza la témoignage. Témoignage ya munene. Eza o muta pesi bomo ye pai na yo. Eza o muta pesi bomo ye pai na yo. Nzambe soko zongi siye na vi. Ayambi yo loko mo kondi pe mo biki si avandisi yo na kati ya motema na ye akomi kote ya yo Yesu tala tala ba milimo combien kolo oyo kozala sauve na sima na ye Yesu atapona intere na yo nzambe atapona intere ya musala na yo to sengi faveur bene mekene kolela faveur kene kolela faveur telma pase leki na motema nazozala meme pa na basije ya kopesa nazo bondela kana makasa molimo mosanto bene me kene kolela kene kolela kene kolela pa nzambe loba na nzambe ya ko possible il y a encore possible nzambe na biso za nzamba ba possibilité nzambe na biso Zanzambo a kokisaka, nzambe na biso azanzambo a salaka, nzambe na biso azanzambo a salaka, loba papa to sengi volonté na yo, volonté ya nzambe kokisama, volonté ya nzambe na nyoso to koyiko senga, volonté ya nzambe ekokisama, to yeba ke toza na importance munene na miso ya nzambe. Toza na importance monene bien aimé na miso ya nzambe, yo oza na nzoto makasi bien aimé, luka obongisa na nzambe. Na lingina yebisa mutu moko. Na lingina benda makanisa mutu moko.
Talandenga tozolela. Me yeba yango ndenge tozolela boye. Soki nzambe na boya lelo ba réseaux sociaux ningani biso nyoso tolela ki biso nyoso tokoma ki panike. Tokomi to benga bébé se tozozwa ete to benga mimichi keva to benga boye. Tozozwa te tozoyeba te réponse ya solo ezo uta wapi. Soko moni boye mutu nana kufite aza déjà réclamé ki akufi. Monde ténèbres s'est signé. Monde ténèbres s'est signé. Ezo zelaka mokile loba oui. Mais biso toye na sien na makolo nzambe. Réponse nyo son nzambe ko pesa biso selon volonté na ye to kozala na choix te. Parce que mon limo na biso bate simba mie pa nzambe. Yango yo oyo zui ka, ozui tan ya ko landangai. Yo oyo zui tan ya ko intercede pona malolo. Bongi sa mokolo na yo. Bongi sa mukolo na yo tango zano na nzoto makasi. Bongi sa mukolo na yo bien aimé dans le Seigneur. Azala ki ye moko baloba kenda ki hôpitali ye moko. Baya ki gozoye ta kenda ki ye moko po ayoka ki biente. Me koko makuna makambo e change. Bene me oyo monguna zo bongi sa lobi o yebite. Oye zo zelo na tongo alelo yebite. Oye zo zelo na katikati abutu alelo yebite. Yango foko luka kakimia na muto nyoso. Yango bene me foko luka kakimia na muto nyoso. Yango foko luka kako bongi sa bene me ate bebi. To luka kakako bongi sa komikiti sa toza batu toza parfete. Toza batu toza parfete. Na moni batu nyoso ba leli. Na tali bandira kia batu mususu. Batu mususu bazo ya koko manase. Balo biyo kutu kolo bate oswani sa kiyo finga kie. Mem natako swa natako bunda. Natako ina. Natako nini za kati na biso. Mebe na meko yo kaliwa mute sala kapasi. Ko yo kaliwa ya mute sala kapasi. Paske wane za separation moko boy. Yali bela bien eme. Toko ki komona na lisusu te. Oke yi vema pou di bon. Okomi kuna. Komo ti kalane mu kolonga na kolanda. Meto zela to kuma kana ba profon pongi te. Na kati na ba komate. Po na komo koloba nini. Ozo yoko. Koki ko yoka ba vwa bato. Me mwayo lobezate. Na tangu wano komi loko la bien eme. Eloko moko ya kosakana. Bako yoko sala oni kamunyo soto bango ba lingi. Na tango bango ba lingi. Yoko ki ko yeba te. Yango foto yamba yesu masia lo konjipe mobikis mokonzi pe mobikis ezala kaka na malobate ezala kaka na ba Facebook na biso te kokomaka ba verse to bongola ka makolote to kenda ka ba eglise esengeli to changer vie na biso totalement. To change vie na biso totalement. Tika na choke yo muke bien aimé limbisa lelo tozo lela mawanza mbeli boso mal na bon moya ndeko na biso malolo biso nyonso toza na posa kendete me decision soukeze pa ya nzambe nzambe soka salie ngolo azongi si esu na bon moyi eko za l'avantage po na ye po comprendre ke bolingo nzambe za likolo na ye aluka nzambe personnellement aluka relation malamu na nzambe me soki nzamba a répondre biso ndenge ngai na to lingite ya répondre biso za nde kufa soki nzamba répondre biso ke kufa mais est-ce que malolo abongisa ki na nzambe est-ce que qui préparé wane komilikambo entre parenthèses wane komilikambo prière na bisote et komilikambo entre parenthèses bien aimé et komilikambo ya yena nzambe komi décision na yena nzambe bien aimé après vie oyo to ebaka ke vie mususu ezali après vie oyo to ebaka ke vie mususu ezali na la ndeke direct moko mama na biso mama Rose ki angata sala ki pe prière lelo pona malolo abonde la ki na verset moko bo alobi na Isaïe 43 bene me foto ebaka to za précieux na miso nzambe na miso nzambe nzamba linga ka biso mingi na miso nzambe nzamba lobi ka capable ko pesa ba nation pour kaka bikisa mutu moko. Nzamba lobi aza kapable ya kosala nyonso po kaka na mutu o yakela. Azo pesa biso ba valeur. Me biso moko nde tozo comprendre te valeur ni toza na wepa nzambe. Bene me nyonso toko mone koleka. Tala coronavirus nde koti sipso na ndako. E bongo jour enlèvement. Oko zala ndenge nini. Bala bale ko zala kaka polele. Oko ke oluka wana kute ko zala teke oko bimate. Oko kene ko luka kingandi kingandi azate asa kendaki. Oko yako kene ko beti la kingandi kingandi azate. Oko benga mususu na telefoni. Telefoni bandaki ko sone. Ako yambate po azade jele.
enlevé. Asia Kiei, bien-aimé. Louko Zala na premier tour. Na deuxième tour, bien-aimé. Komi makambo caché. Na deuxième tour, Louko Zala tellement passé. Oko kokangote. Tela kaka na korola. Ou apesi so kaka 30 jours ya pamba. Na 30 jours, wala to ton disi provision la bandango. Na 30 jours, wala to magasin de jè komi yiki yiki. Batu bakomi ko bunda même pour na kosala kaka ke. Pour moutou asomba lipa. Pour moutou asomba miliki. Asombe la bala ta hamburger. Asombe la bala ta steak. To komi ko sala moulongo. To komi ko rampir ba papier. Mais même tout la moment to zanango. Yesu aza koya. Tika ete ka oya mama na biso Loris. Mais même, e fwe fortifié biso. E ramene biso lisu su na bolingwa zambe. E mema biso na bolingwa zambe. Mokilo e kotika la. Mokilo e kotika la bien eme. Ye kuta zui ba sala nzambe. Ba tele mi pasio tout autour na ye. Azana bato deja ba komo luka nzambe. Ba yoko beta port. Ba lobi mama ala tele ma. Mama mera si tele ma. Mama nani tele ma. Ba lamu si ba mama. Qui a gâté tellement. Bon, et bon, plein de causes. Bon, plein de causes, na ye. Ba ye bi pourquoi. Église, n'est na tango, et so bonde la. Et bon, on gaye na yo. Position na bise kozalanin. Mukolo toko koma tango, mousou sou na ka oya malolo. Azanango. Est-ce que kozala na basan nan zambo ba kozala disponible? Et kozala na basan nan zambo ba kozala disponible pour na ko plein de causes na yo panzambe. Et quand on a passé un ensemble, on va vendre 24 sur 24, toi, on n'a pas aucune idée. Ce qui t'a intercédé, ce qui t'a bondé, toi, on a eu quoi que ça l'a été. Nandenga bakangi, bison, nanda, kumutu, na mutazo, délire, nandenga, oya, sengeli. Bah, on va délire, na musique, bazo, bina, bah, on langue, bah, on peut bazo, ça, la misala, na bango. Bison, ben, ton zam, évangéliste, ton zam, ça, la paix, misala, na biso. Moutou, na mutazo, ça, la moussala, oyo, ya, ye, bia, salak. Na ta oyo toza na présence en Nzambe. So ki ka oyo mituna yo moko esiko zali. Nga pe na mituni nga moko. Na ka oyo malolo akomi nango. Est-ce que nga iso ki na komi na ka oyo? Est-ce que na zana relation na basale en Nzambe? Est-ce que na zana mutu? Ako yoko zana na simananga. A bengela nga basale en Nzambe. Po basale en Nzambe ba sangana ba plede kozi po nanga. Bien aimé Kanisa, Bible zo yebi sa biso na verset maman Rose, maman Rose, le Rose qui angata tangaki, atangaki na Esaïe 43 verset 3. Bible zo zo car je suis l'Éternel, wana nzambe muto zo loba, car je suis l'Éternel ton Dieu, le Saint d'Israël, ton sauveur, j'ai donné l'Égypte pour ta raison, l'Éthiopie et Saba à ta place. Parce que tu as du prix à mes yeux, je t'aime. Nzambe la c'est mutu ki alingi mutu. Azolo ba ki alingi mutu. Il est capable ya ko pesa ba nation pour na mutu. Aza capable ya ko pesa ba tu ko leki sa ba te belé pour na mutu moko. Alobi na ngona suka suki si je t'aime. Alobi je t'aime. Ala kisi biso kati nenge azoka moto na valeur. Me biso moko batuto linko mitia na valeur te. Bien aimé loko leki kola na nzambe zate. E loko leki kola na nzambe zate. Lelo batebele ba lembi. Olobi na lembi ba comportement ba sel nzambe lembi singa. Bien aimé ko lemba te. Tela to yoka kama solo a pis na sango. Lelo to komo yoka ba témoignage nango. Bako luka bako ti sango ndenge ni. Bako luka bako ti oka na nenge oyo ba do explike. Tango bako ya na ba virus na bango oko luko kufate. So ki to vani na situation 5 mois, 3 mois, bene mena kata wa magazin, tango so sa te loko ko liye ko zalate. Moutou nyo so to koko ma feble, paske ko liya ezalite. Moutou koko ma feble, bana bako koko ma feble. Toko vivre loko la na Ethiopie nenge bakoma. Moutou nyo so ko luka se proteje. Mais tant qu'on ne peut zoua, vaccin ou ananer balobi, balobi qui est là bas pisse basi bache na kat, tant qu'on va courir injecter yo vaccin ou ana, pisse tikali na kat y a nous autres na oba comment contrôler yo. Biso to banaye ko katsa lokwa ba koloba biso yaka ezwa piste to chayo pisi ba bambi ki opisi non bien aimé e koleka na manière moko bo o tam sunga na to comprendre te mais na ta o ya lelo nzambe azo bombe lokote nzamba lobi o nyo se bomba makina kuku e ko bimana poisa. Ngai na yo toyebaki ke virus oyo ya coronavirus oyo ba yebisaki biso balobe za virus moko bimisika bazo sala lokola ba o comprendre esi ke utite mais virus oyo ezala deja créé depuis 2013 depuis 2013 bien aimé manifestation nango ebandaki ko sala depuis décembre
Depuis décembre, manifestation, il y a virus sur les bandes et qu'on s'en déjà. Na décembre, on a peut-être aux Alakina Chine. Mais ce n'est pas un commerçant quelque part. Na décembre, on a peut-être un moutoumoko à Ute qui Chine. Ayakina Tifi. Bon, on a là qui n'est hôtel, moko. À côté qui n'est sincère. Après, abimina sincère, yo pour côté qui n'est sincère. Peut-être un côté qui n'est sincère, moko. Peut-être un côté qui n'est boutique, moko, pour qu'il n'est pas son babiloko. Na poignée, on a yo Simba qui n'est pas Simba qui. Mais yo nzamba épargne yo. To yo kaki nan ba bruit o yote na décembre. Mais ndenge li solo na ngwe zo lobama. E lobami ke ese si e beba ke ese yinda ki a partir décembre. Na kuna la chini batu baba neke li osala deja contaminé a partir décembre. Mais biso to zeli an wana fati ti na troisième mois. Pour na ko vegle biso balobi na biso balobi e ko zwa biso batu mwindu te. Mais si ko tala ndenge biso batu mwindu to komi ko zwa yango. Bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé dans le Seigneur. Yangona lina yebi sa mutumoko. Eloko eleki nzambe zake. To tia confiance na nzambe. Nzamba bate la ka bien. Abomba ka bien. Abunda ka bien. Oh bien aimé. Soko tia likia na yon na nzambo ko zala desite. Ata komple salami na simamu kongo na yon. Le tenen il est capable. Oko la la pongi ya ba bebe nzamba zo bunde la yo. Oko la la pongi ya ba bebe. Tela virus ya yoko bimana ta oyo bango bakana kite. Échappé bango loko bango moko ba salaki. Ba bosani ke, bato bango ba salaki bango ba jete ba jete bango ngona lugna nangote. Men zambe na bon zambe na salike epe bakune panzan. E bandi na lukuna na chine sika bango bakena yoko sala laboratoire. E bandi ko panzana na lukuna. Après sili sikuna le koteli bango moko baba promoteur nango. Tala nzambe nenga bimisaka batu na poisa. Bango moko bazobo ya biso tozala libanda po bayebi danger. Bayebi degre ya virus wana bayebi yango. Bayebi yango. Eloko nini biso tokoye kosala soki kokima na se na makolo na nzambe te. Eloko nini biso tokoye kosala bien aimé nyonso koleka. Tozo koma na tangi so tala basini nyonso tubi ezolo bay. Eloba na biso tokomi omona yango. Basini nyonso tokomi omona yango. Bien aimé bare koleka, kolangwe koleka. Lo nyonso bilamba lo lendo nyonso te koleka. Kasi liloba na nzambe kotika la seko. Liloba na nzambe bien aimé kotika la seko. Liloba na nzambe kotika la seko. Tosale la nzambe na muno kote. To sale la nzambe na Facebook te. To sale la nzambe ata na kati ya chambre na kuku. Nzambe yemo kwa justifier yo ndenga justifia ki. Pardon. Nzambe justifier yo bien aimé. Nzambe loba pene ya solo ki ozaya ye. Ba evre na yo lakisa ke ba evre nzambe. To zo komprende te. Okoko lobo nzambe laka. Ba ke koto ya mokili ba kuti yo. Ba zongi na nzambe ba kuti yo. Bo koti si ba tu confusion bien aimé. Confusion koti to zo ye ba te ki tu ye. So ko zaya nzambe ebe ba ebonga. Vanda na sena makolo nzambe. Je il est capable. Maladi nini bien aimé. Maladi nini. Oyeko yoko tele malibo soa komboa Yesu. Ezalite. Na zo ramene mutu moko yo lemba ki. Oko pote ma basale nzambe. O lemba ki bien aimé. Eza pona salina yo. Eza pona mosale basale nzambe. Te bibi yobi basale nzambe. Toko zala jiver. Toko zala sévère ma jige. Toko za sever ma jige. Koko isa kondima na yote. Pona mutu songolo paka la sala ki azongi si. Il y a pas le temps. Jésus Christ revient bientôt. To ze la kana tante to komi feble. To ze la kana tante o to zo koka isu soute. To komi na mbet hôpital to zo koka isu soute. Te bien aimé. To ze la kata wana te. To se la nzambe tango to zano na makasi na nzoto. To se la nzambe tango to zano na makasi na nzoto. Eko zala malamu mingi soki toko sale la nzambe tangu tozana makasi na nzoto. Yesu aza nzambe alobi abina ko pesa ba nation car je suis l'Éternel ton Dieu le Saint d'Israël ton sauveur aza nzambe na yo alingaka yo mingi. Je donne Égypte pour ta raison, Éthiopie et Saba à ta place parce que tu es du prix à mes yeux. Ozana prix ozo pesé. Ozana prix na miso nzambe bene mozo pesé. Makila Yesu masi ekufa e sopana ki pona yo. Akufa ki pe pona yo. Tu es la fille da, la fille ou le fils d'Abraham. Nzamba lingi biso bien-aimé.
Nzamba lingi biso toko molala na père tozo la muka na père to ebite après ta awo nini koya to ebite na tongo toko la muka na sango nini to ebite na ta oyo tala na ta oyo bien aimé soki mutu pete ta zongi si molimwe pa nzambe toko sangana te Er moto dimina raba souci parce que to zo sali moko boy to sangani to se compatir to le li ensemble to zune de konabiso to ke kotika eti na dernière dernière na mais na ta oyo toza Na moment o toza toza na mauvais moment. Toza na mauvais moment nenge prophète o nzamba la kisa ki ye mois de mars eza mois moko mabe. Eza mois moko mabe soki o se retrouvé na mauvais moment e kozala pas si pona yo. Na minute o soki muta zongi si molimo e pa nzambe e kozala pas si même pona famille na ye ba mona ye boy. Na kokunda yo lokola mutu moko boza na batute. Oko la mutu moko boza na batute. Toko nga na kolela nanda kuna nga na kwena nga. Yo kuna leli nanda kuna na kwena yo. Okuna leli nanda kuna ya kuna kwena yo. Toko mo benga na kato zo yo kanabasa. Onga bake kuna lelo ya ba oke kuna bango moko. Tole la mawanzami. Ata pre moma oyo soko tikali yo moko. Bene me intercede po na malolo. Loba na nzamba yo kamawa. Loba na nzamba yo kamawa bieneme. Loba na nzamba yo kamawa. Toto ketika mwana na ena maboko nzambe. Mwana kama moko nzamba pesa ye. Toto kene kwebisa nzambe abomba mwana wana. Toto kene kwebisa nzambe apesa mwana wana makasi. Na ebite na moma wa mwana kiba publication wana. Na ebite mwana wana soka zane tanini. Mungu nazo aksete likolo mwana wana. Tobonde ni na kombo na Yesu. Toke ko bele la. Toke ko tika mwana malolo na maboko wa nzambe. Toke ko zongi se na maboko wa nzambe. Toke ko bomba ina maboko wa nzambe. Makila na Yesu masiye bomba mwana. Makila na Yesu masiye bate la ye. Nyo sobo keseni. Mwane ya mobalo azan Afrik. Toke ko bomba ina makila na Yesu. Zambia bomba pesa bango makasi. Zambia bomba pesa bango makasi. Zambia bomba bango na makila na ye. Zamba bate la mwana. Mungu na simba te. Nyo sobo. Bokeseni o Mungu nazo bongisa ezwe sikate na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia Zambia batela Zambia simba Zambia bomba na kombo na Yesu bene kene ko bomba mwana malolo na makila na Yesu kene ko zipika na makila na Yesu kene ko bomba na makila na Yesu kene ko bomba na makila na Yesu kene ko prepare mwana wana spirituellement decision yo sonza Bakozwa, eh mwana wana simba ma, eh mwana na simba ma, bene me ce n'est pas facile, okoli na mama na yo, ozala kaka na mama na yo, ozana mutute, eh wobo shanda la baba, lelo mama na hôpital, okomo lala na ndaku yo moko, na aji moko esengelite, bene me kene ko bela nzambe, kene ko bela assistance nzambe, abomba mwana wana, kene ko bela assistance nzambe, asimba mwana wana, kene ko bela makila na Yesu, eh bomba mwana wana, bomba ma, akoko zala pe panike akoko bima pe libanda mupe Yesu sutoko mobondi la supo na ye senga kimya nzambe vanda na kati ya mwana na biso senga kimya nzambe vanda na kati ya mwana na biso loba nzambe batela mwana wana kolo protéger yesi kazali loboko nangu ye simba ye loboko nangu ye bomba ye to baby si projet no so munguna to baby si projet no so munguna likolo mwana malolo na kombo na Yesu Masia to bombi ye na sama kolona yo to bombi ye na sama kolona yo nanya koko kota na sama kolona kolo poeta zwa mutu. Nala koko kota na sama kolono poeta zwa quelque chose. Asalite soki yo moko pesi permission te. Mwana wana bomba ma. Makila na Yesu Masi ye bomba ye. To baby si projet a diable. Likola bomo ya mwana wana au nom de Jésus. To baby si projet ya munguna onyo swa bongi saki Yesu Masia. Na ta oyo pona bomo ya mwana wana na kombo na Yesu Masia au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu, bene me tuzo kene kotika siko hôpital, o malo lo azana maboko nzambi, kene kotika ba medesena na maboko nzambi, lo bana nzambi alo la zwa kontrol, yo psa nzambi papa to sengi yo zwa kontrol, na mouvement nyo seko salama, na kati hôpital wana, moutu nyo seko memele kisi, moutu nyo seko salele nini, o nyo se tu bako luka ba ejekte, ya yebite, bako yoko mekape babiloko na bangona nzoto na yo se jamais, yebisa nzamba zwa kontrol,
confusion nyon soto munguna koluka sala et simbate to bondeli na kombo na Yesu eleme bondela bondela confusion nyon so munguna koluka sala na bomo ya bien aimé na biso et si kazali est conscient que azali zambe yawe tellement yondo zo mona biso to zate azaye moko papa te mama te mwana te azaka ke longo na bango Yesu onyo so bako yiko sala kaka yo mutu Yesu okoyiko teleme la bango yawe zala wana yawe zo contrôle yawe zala wana ba medeso ba kwa na kisi ya tongo ba kwa ba kwa na kisi ya pokwa ba kwa ba kwa na kisi ya midi kolo ba zala kontrole na molimo na yo ba anji na yo ba zolo tuto tu ya chambre wana pona kolongo la nyoso ya proje ya munguna pona kwa nile nyoso o munguna ko bongisa o nom puissant de Jésus zala elonga zala bika mwa biso mokoto kokite te yango te yoko songi sa ye na maboko na yo zambe to zala kondima Yesu yoko sala quelque chose to zala kondima Adonai que yo ko sala quelque chose to sala kondima le roi des rois que yo ko sala quelque chose quelle que soit décision nyo so yo ko zwa Yesu Masia oye uti na volonté na yo koko to kolo na biso to ko zala obligé ya ko se soumettre na volonté na yo na kombo na Yesu Masia nde to bonde to lobi amen amen amen. Kolo Yesu pambo na bino bien-aimé. Toko lembate. Lobi sou na 9h. Toko zoye sou 30 minutes. Na présence en Nzambe. Toko ke tika sou bien-aimé na biso. E si kazali, Nzambe yemo kwa koyoka mawa. Nzamba koyoka bakri na biso. Tozo beta, tongo, midi, pokwa. Que le Seigneur vous bénisse. Je vous aime beaucoup par l'amour de Dieu. Merci, bye. Toko tali lobi na tongo. Merci. Au revoir.